Zonga, zonga hawa. Yo nani wana. Usalini na libala nae. Bochie libala nae wapi? Bochie wapi? Natuni yo ochie libala nae wapi? Moto etumba misu na yo wana uzotalanga nae. Fire! Ochie libala nae wapi? Attends. Moto etumba mubima nayo. Ngana kozela. Moto etumba yo. Moto etumba yo. Moto elba. Ochia libala nae wapi? Ngate. Ngate. Nani? Ngate. Nani? Bapesi ngakaka. Bapesi yo. Ngate. Bapesi yo nambula boni. Tangu azama na mke. Attends, Zela, ngate. Bape si yon, gonga nini? Bape mene inga ba souvetima na ye. Nani a meme souvetima na ye? Toze bele. Boze bele. Bino nyoso moto ya zame na nga etu mba bino. Na komisi bino mala les. Na tindi kaki ya zame na nga epanza bino. Ba meme souvetima na ye pa na bino. Pona kusala nini? Balobe ki abalati. Hein? Abalati. Abalate. Avojete. Nani a meme sous vêtements? Asalate. Moi c'est Ayana. Moi c'est Ayana. Oui. Ok. Zela. Zela. Vous êtes tombanga Zela. Nae aussi au tombami déjà. Au tombami déjà. Attends. Yo. Attends. Na Zela yo. Moto et tombamo bimana yo. Kobana na suki. Tina makolo. Na tumbio na komisio mala les. Moto et tumbayo. Etumbayo moto etumba mobima nayo etumbayo mututi na makolo mobimba nayo epela moto mebimba nayo epela moto mobimba nayo epela moto denge bakali kakasoso na moto na kalingio na moto ya mwalimu Mosanto etumbayo mokilibatu nayo sali nini na kalingio na moto ya mwalimu Mosanto. Hey, tumba mobi manayo. Yes. Ngate. Libere libala nae. Libere libala nae. Sous-vêtement wana bozui. Na pelisi anko moto. Au nom de Jésus. Natumbio. Natumbio na bomoi. Deyo zawana moto etumba yo vivant. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Et tumbayo. Et tumbayo. Bima. Yon soboloni na bimisi. Na bimisi. Et bima. Bima. Bimisa yon so. Nom de Jésus, viens ici, maman.